Non, deux moulins à Pinza, c'est le moulin à la race. N'y a pas de mal à ma wale le bien, mais le binga tenga, psycho, c'est le moulin à la mouna, quoi, ndenge moko. Nana na ma belle, nana libolo, mais yo, non, mon aux amours balles aux alicatana, c'est non, on comprend te. Alicatana, y'a pas bien yango libolo, pour la kanga liboson, la pesa sima. Donc, n'habite sur le calix sur la type K, miso ma belle, catanabis sur la type K, serena tote, kabamades, naziki, dano mouma, belle, catanabis, neti moubel nangai, aibisanga, bio calibolo, qui a l'aide à préférer nenga, pesanga moubel. Il est inédit à la bête, on l'a mis à qui, Mario. CongoDialogue.com Bote Balandignan, c'est à Congo Dialogue. Pour les émissions, il y a une réalité à Kin. Pourquoi tu as une réalité à Kin? Parce que nous avons vu Kin est dans ma cambo, dans la poto. Bozali komona makambo boyoka kama kambele kakana kin mais lelo ngai moko Pierrette la mignonne na betaki un pas na bandal na makambo na moni tantini moko na bandal na ebite na benga e angelou na benga e sirène na benga e nani ndoki to ye moko satan na za deja na tantini deja na kati na plateau na bilso boko découvrir tantini na zali ko loba wana. Bonsoir tantini. Bonsoir. Kombo na onani. Kombo na Shakira la CRC Queen Marda. Pourquoi babengi yo Shakira? Parce que na salara trop don na sepel saka o esengi ke mubali pour ayebinde na zali. Donc mo babenga kombo Shakira. O sepel saka mubali mais na oyebate o za race ni na o comprendre t'expliquer na obiso parce que na ebite yo mo expliquer biso donc. Oh non, deux hommes ont la pince, c'est le homme à la race. Mais non, nous sommes au Bali, parce que nous sommes à ma belle été, nous sommes au Bali, nous sommes habités. Mama wale le bien mais le binga tenga psycho c'est longo la mono kwa biso mbali to andenge moko andenge mona ndeni umoteke ngana na mabele ngana na nyoso mwasaza na ngome yo na mono za na o na mono kata mibali oh non nga mabele zali parce que tu vois air chip ka na bitu so kalik so la chip ka biso mabele kata na biso na chip ka serena to te ka mama des na ziki dano mo mabele kata na biso na ni so personne na tsa ngope do biso mbali to andenge moko tous andenge moko na ndeni parce que na comprendre tete ici ko andé mon andé ngana na mabele nana libolo mais yo na mono za mobali oza likata na se non comprend te oza na comprend te expliquer mama likata nga yo ba benga ngo libolo pona kanga liboso na pesa sima donc elenga libula kulungongo yo mo so tsika lokoma na elengala oh mama na ngaye mama mabweza nga na Congo Dialogue elengi na eleki ya mwasi na ndenge ni expliquer biso na to comprendre elengi ni oza nango parce que oza moi ça za na libolo ana li funi mais oza na likata eloko ni elo yolo bake elengi mobala ko yokakati na yo elengi za par rapport ke pourquoi il y a des gens monsieur on va comment préférer qui ala l'année PD a ti qui fi parce que tout monde en ope to koti na ba boîte on la pa tonton moi ou bien préféré a ti qui fi pour parce que ayebi oni ne za kat na ngai po ndet ngani na za bo les contents la bimiso la bimna ba fi au monde la ba fi ba zo te benga pede na kele pe ba pesanga do fils coach a te kamakado au monde déjà ndet mobile na ngai ayebisanga bia yo kalibolo ki a l'aide a préférer nga donc ngande do suite fende ngai Shakira la sexy. Shakira la sexy. Mais non, mon anzo ta sexy za katina ote quand même. Mama yo mekinga pou ebanga kina za sexy. Te mekanga. Mekanga. Nebite. Yo mama tanga bota kio. Akat makata kio musutu bien te tondengeni. To on via ko ma mwasi. Yango tinjo ko malelo pede. Bilengini boyoka. Non, peut-être à Bosanaka. Il fallait y aller, ça va dormir. Ça va dormir. Ok, le quantique a dit ça. Peut-être à Bosanaki, on monique et tu seras là. Mais la mienne est bien dans la zone. Dans la fille parmi filles. Dans la fille parmi filles. Dans le monde, à Bodor. Mubali nyonso o azwa kanga aboya nga te pa yebi ona sala kae parce que naza fi oza fi mais makambonga na mona na yebi tena benga ngo ezaki ndoki o tondenge ni yo za mwasi mais nga na mona ki bo mwasi na ote na moni o même pas na soutien na mona za mabele plan na koye bate mwasi ngo yolo ba ndenge ni parce que mwasi za ndenga ona za awa mais yo na mona za mobali ndenge mibali nyonso to mona na nzela so to fungoli pantalon oza makate lokwa mibali nyonso mama e yo omona nga kinaza mobali ba pesa nga mobali no inerdita la mbeto omola mbali no akima yo eh
ya solo ya wana mobali nga rokimanga menga na la binions mbala rokimanga te mama oyo za omiyebinde uzali ngapi na miyebinde na za do mobali no akosentir ke akoyeba to yemo kwa komona akosentir ke so na za nan pone na bunga leng sakanga na nine dona leng sa penja partout. Si balekimino na bilenge, oyebi ke libola mwasi eza na bilenge koleka nsima na wana okumisa. Nsima na bino eza na solo vraiment ya niei. Mais libola mwasi eza na solo moko ya bien, pe eza na sentiment eza na goût. Mama, soki nsima na eza na solo ya niei, pourquoi mibali batika libolo baya kolanda lisoko? Parce que bayebi elengi nini eza libolo. Mibali mingi balanda bino eza mibalo bana bambonga kisi, bata ba science ne bimanga na ba pede, bata ba science ne bazwara na bino parce que bazo ba chance na bino. Mais biso ba mibali balanda biso parce que tozana elengi na kati ya libolo na biso. Yo soko elengi ni yozana parce que ozana lisoko. Mama, ndeti ngani na zabo en tout cas lokuta mabete, je 19 ans. Bana bana vina nga kipede na tikala ozona mbala kisite. Dans la tigre, on a un petit peu de temps. Dans la zone, il y a bien ou bien chaque qui est en Zali. Donc, on a un peu de temps. Donc, on a un peu de temps. On a un peu de temps. Pourquoi on a un peu de temps pour mon téléphone et la bébé zap? On a un peu de temps parce que on a un sexe. On a un peu de temps. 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 Donc peut-être que vous avez un bébé qui est aussi bien que bébé Mali les Ali dans la présence non dans les sentir car Naza Posaka est présent na yo donc yo moye bikakati. Yo za mobali nzamba keli yo mobali ngana yebike mobali nyonso to nzamba keli e po yende akende kolala mwasi ezate ke mobali yo bake kolala po muninga lo mobali oh yo Salomon te keza ki ndoki. Mama enzamba sala mutu wa mutu na sentiment na ndeti yo sala kona sentiment na yo ngape sala ngana sentiment na don ezate ki yo komo jije ngotu na ngake za kindo ki no nzambe monde mutu ayebi pourquoi ayebi ndenga sala nga don yo pomi ebi ndenga nzamba sala sala o mobali a sala o mobali po lelo o bala mwasi ba parent na o ba sepe mais a sala o mobali teke lelo ba nogobi mala ba ningano mibali. Mama era sala nga mobali sentiment nino nzamba tanga ka parce que ngani na zabu don la bota ma pede ne bota ma pede to bota mo mobali yo ne o envie o komo lokola mwasi folo ba bien non non eza ba basi mi sala zan vie mo lokwa bi na vie na vie ati kena komo lokwa mobali na sepela ngani nzamba sala nga mwasi. Mama yo sepela ka nzamba sala mwasi ngape na sepela ngani nzamba sala nga mwasi parce que biso mbale to ande moko ande nge moko te ngana to a different ngana na mabele mais yo ana mabele te so to funguli ba pantalon na minute to longwe bila ngana na libolo yo na libolo to na likata elo nyela sake ngana to ande mo mo te to ngana to a different. Mama e tuna mibale ba landa biso so ba yo ka sentiment ni to so ba yo ka lengi ni ilengele ki ya mwasi te mwasi le ki bilengi yo mo yebike mwasi le ki bilengi. Mama liboka ki nkole le ki liboka shaba na lengi yebite eh wana yo ne mtolobi tuna ngate nga kombo la nga Shakira dona balusa ke ya mama na pardon kombo ya Shakira wana eza kombo ba parents na ba pesela yo to eza kombo moko yo moko mto crea kombo wana no eza kombo ya shaba para ba pesa ngate eza kombo moko o nga moko na crea vi ki na mon ki na sala tro dona sa mi bale lengi tro ya mi pion ya ngona mi pesi kombo ni ni yango yo sa mi bale faut expliquer bana bana poto ba comprendre ba tora ba mbenza Francisco depuis Paris ba comprendre bilengi ni yo sala ngami bale mama la tuna ke loko moko pesanga mobali no inard du temps ana pio mobali nanga okokana ngate parce nga na la mignonne hein parce qu'on a sexe elle engel vula kulungungu ta sexité quand même. Mama na njota sexité mbali nga nga ka boyo ebi mbali nga ko ana ezaka po ba sepel sa yo mais na bolingo penda na nzimite hein mama na otu kutu boma kunde libala na otu fanda nda ko libala na otu boma ya solo wana otu boma libala libala ngo wapi oh na no fanda justement la bondale côté a winja ba luba en face on a venu comment a venu lungudi na ndo fanda na mbali nga ni mobali ana bozaki ni a comprendre que ozamu ninga le mobali yango abomi na bona yo atsunda bo kisi yo. Dernièrement, pourquoi? Je suis boye pourquoi? Parce que je vois mes camarades qui sont en train parce que je suis en train de faire trop. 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 Dernièrement, avant de faire mission, je suis en train de faire trop. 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 Kayo yo moko lobiango monde lobiango mwa sazana elengi oyebi oyebi ke yo kokana mwa site ato sali ndeni
Elenge mo se zako elenge biso te ba pida pour tout. Non, ezelenge na bino te biso to na debilo to ko sele la lifuni to ko sele la libolo. Mais yo zanga na eloko mo pe oza isuna likata. Oh, yo muninga lo mobala zana ngo. Mais biso ce to sele ngo pourquoi pas bino okoka ngo te parce que bo yebiti na nini boko kaka ngo te. Okoka ngo te parce que za ki démon. Parce que yo za mobali, mobali fo bi mala muninga obi mala mwasi. Ezate ke obi mala muninga lo mobali. Yo moni mobali wana akimi yo parce que a découvert que eloko osa les amabe. Non, a découvert. Ce qu'a découvert que eloko pourquoi zo landanga parce que ayé bien lengi nino na pesa ke on en a ça avec la mbeto on est content on est concerné à biso mi balé pour ayé bi qui je suis ayé bi nena zaleli ini yo pena ko pesa mo mobali wana lengi ni mutu yo mokolo bike okotika mobali na ona mwana mwasi te parce que ayé bi parce que lengi nini mobali ayé bi ke mwasi na ngana pesa nga bilengi a landa o pourquoi mama ayé bi pourquoi parce que na ayé bi parce que biso ne toza ba fi ba banga ko le contact que mobali azo la lofi atiko ayo la langa po onga na sa mobali no eleka kutu na ofi o sala donc c'est ça ala nzoto na omono za makoki o sa mambolo bana mama ile yo moninga boy mais bawo ba yebi nga bazali mais ne na monelo bona omono ga lo ga mobali hein. Hé bana poto na ebité bazie na nga na poto na ebité o bon mona na zane ya mobali to mwasi na o comprendre ti siko te role ni na o comprendre te menga na mona na forme ki mobali na mona mabele zate margolo ba ki oza mwasi mais na qualité basi na mona na qualité basi te mwasi zande nga o na telemi pirette la mignon la sexy ndenga ni na za mwasi yo na mona za mobali lo ka bande ko nga mibali lo ka bande ko nga lo ka Jonathan Mazel ndenga na mona la yo mama yo mona nga mobali le ro mais elle abima kana zonga mwasi na kunda quoi ta boîte le quoi fille ok bon vieux abasi c'est que yo ne rozana ti maman na abota kayo ozara dana idée que na vie moi si ya bo ba pede bo copier ni on se tanga mi abasi marge bo copier mais bo ko makate ata bo copier mais bo sanga na makata wana na se maman pourquoi ma fille ali ngotambo na ba pede parce que ba yebi fille a se retrouver na sima non mon ami parce que vos abato bo se pelisa na ko seka na ba nini mais attends mon ami noté que bo le ki bango netinga neza bo ngaso na tambo na fi obligé il faut na zo sofio zo te bengo obligé il faut na zo non, c'est pourquoi ils ont un super nom de pétrole, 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 de c'est pela na ibino parce que bon mi bali nga ko découvrir ni on se za kati ya mokili et yango balanda bino ba découvrir nini eza simali soko na bino yango la merci penja wana pese ke posa kito kuna se pela soko na bino neza propreté libolo moi c'est leki na elengi kande na lobaki liboso libolo leki na elengi yo ko kala jamais na moi si mama isoko la nga avant la bima ena ebi ki na ko siba na mbai na la pakola ngo donc na nika ka ngwa lese na ko se mama crème nanga na tina sina pa ko pa mba ni yo somba ka crème nini mama crème ze pelo kota supermarché te kota supermarché mo ba crème iso ba si to sale la biloko na te lo ba ka bino ba pede ne boni bi ka ma biloko ibele bele moi sa za na tire tonga oke ka na douche a sokoli maya maya malili a za fresh mais bino ne bite hein yo ko sale ngoto po ye bino ngo za ko nga ske tan ki na pede tan ki na petite fille donc fille o ye bi ke o za pede mais ne bete mais yo ba ke o za moi c'est que o ye bino ke o imita ba si c'était pourquoi parce qu'il nous a dans nous a pédé nous a donc nous nous a boué ma copine m'a bien engagé pédé t'es bien engagé fille parce qu'il a petite fille nous a fleur et je boite ma sika oh mon dieu monsieur nous a posé un jour Lucas Boukango dans les gars chaque rendez nous a boué nous a fleur et je boite ma sika donc mouton yon sa moni qui est dans la télé mais bon c'est pas nanga donc nous a disponible donc nous a boué nous a disponible pour la salle va parcourir nanga seulement la qui ne va pas tous nanga fille donc la salle ma camoie niveau et pas bisou que baye bangate donc je dis baye bangate parce que olinga ba para na obebe baye baba betiso yo zo sala parce que yo mo conscience na yo oyebi ke makambo o sala ezama la muti yango boya ba para na obaye ba oui ne lingate ba para na baye ba po après tout perte so pe baye bi c'est ma vie za vie na nga mo yo mo lobi ke olingi ba para na baye ba po oyebi ke oza mobali ndengo za no bi ke ba para na baye bi ke oza mobali ndenge nza matinda na mokilo yo ne oza mobali si ro sala ngo ro sango na kuku ba para na obaye ba te yo mo ndenge za no oza conscient ke oza mobali n'habitez et là on est c'était les marques à tirer l'eau maman
Donne la zaboué, la bimala va te bélé, ou va yébina, ou va mon arangaï, ou quoi faire un demande. Question à poser au caran, à tout n'y a qu'est-ce que c'est bon, on a les katana, est-ce que c'est télémara? Maman, t'es ma tépoine. Est-ce que c'est télémara? Pourquoi j'en abose en moi si t'es ok, n'a pas ni non, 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 moi c'est pourquoi pour mon amour, sinon, que j'en moi si tu n'as pas été qu'un peu qui s'est fait, mais ça peut être un peu fait une délicate, qu'on a qu'un peu mis sous, parce que les katana t'es qu'on t'a menacé, n'a pas ma katami bali. Y'en a mon bal en bobby, ma voisin même l'eau, on n'est encore. Maman, vous en a katango de yoyeba. Maman, elle a dit que je suis malin de te faire. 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 Je suis malin maman. Te faire. Je suis malin de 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 te faire. Parce que les katanoana ça ne redérange maman net position nino salanga kokangote ah ba position roba kana sikayo kokang na kokanyoso kokanyoso ti parce que les katos en a sena wana katanoana pene minene wana e kokati parce que au dérange yo position lo banga ba tombolo makolikolo ba ndiko kota ilo na lifunu mais position moi si okokati maman la sala liboka liboka oui na sala liboka yo grosa liboka tenu comme on a bien vu sur la biche qui au bosco tinga ce que chacun la fin de la colibocan la salle à liboca la salle à cété dans le fio coca monte mais n'a pété dans la salle n'a fait petite fille on a tellement dans les longs jam d'ingaï d'inga Shakira de la fumeur à pèse à mi bali pour ça au côté boîte moi au côté boîte mon bala cabo non. Et là, on me belle bacamara parce que à aucun moment, il n'y a pas moi, c'est moi bacamara. Et ça, c'est que aucun moment, il belle bacamara la boule qui est marolou la yon non, aucun moment, on est en sens qui est à aucun moment, il n'y a pas de n'y a que commis à l'eau à moi, c'est ça la bango passe, mais les commis balle tombe à mon rabon. Maman, et ça va te bénir, mais suite aux hommes, on a bandé la bazo les gars, on a dit, on a dit, on a le bango, on a congo la bite dans le monde entier. Soto à 4 dans ce à 100% 80% dans n'a pas 80 dans 95% à bas. Pour n'andenga na idée na opéno boula pe un jour au bala nga oh d'akuba yako kangiranga lupangu oh mama na ngai ezero ina na kongo dialogue ba yako kangelo nini lupangu ba yako kangiranga lupangu ba yako kangelo lupangu azamu tabo moyi azamu takufa oh mama azamu takufa azamu tabo moyi azape avoka mais yo lobi ba parents na yo au sala na makambo ya kipede ba parents ba ebité ce qu'on ngeni ba parents ba ebité bandi mama yako kangelo lupangu etake yo mobali na muninga no mobali mama yo kaisi lupangu e ba yo kangelo ba kangango pa biso te ba kangango etake pa ba pinanga oba yebi finanga non même itoza ba africain na tradition ezara toujours moi so ba okangela moi si le pang il faut ba para ba ye ba jamais oko ba okangela le pang d'absence à ba parent ça veut dire ezama kambo le bezalo kuta non maman ko kangela le pang yet ke na ko benga mo ba camarade na 3 4 5 to fandi mbananga ye o yebi ki azado na benga mo pede o monika za mo mkolo na benga ya fandi na bimise tan ki maman mbananga a pesa mbonga fortune na zui mbaye les joies libala na tango te ki le jumo ki ndo bi mande ti libala non na tango en cas de notre anniversaire na ko bien sa papa na nga mama na nga non mama la fête anniversaire na nga lelo ba ye ba mon ba camarade na pe e o nga na sala na linga te ki baba ye ba donc c'est ça o linga ba parents no ba ye ba te pona ni parce que fo lugo ba ye ba te ba ye bi te mais ko tala o ka ka boye o mi komi si mois si et là ni on comprend et expliquer na o biso to comprendre mama ki bo mos na nga wa le talika nga ye et talinga na mobali na ngai ni oyo ka tant mobala ro siba oyo bisa biso non ye sana ba la union sur ya Congo dialogue ye bisa mama la biso Francine ngeme depuis Paris depuis Belgique a comprendre bilingi ni oyo yo kaka non ka bilingi moya kitoko embalas banga do ki
kitoko penza. Donc na mona lokwa ngani na komi Rihanna, ngani na komi Kardashian. Na embala nga siba. Ya ba Kardashian, yango pesa komba Rihanna. Oui oui, na pesa komba Rihanna, tenga komo langa chi. Oh, ato pesi komba Rihanna. Mais Rihanna za mwasi o za mobalo, otika jamais okokana Rihanna. Oh, na tira pourquoi okokana Rihanna parce que ya za mwasi ngapi na za mwasi. Do biso mbale to ande moto pesa elengi moko. Oh, elo nyele ksa ke yo za mwasi parce que kati na ona omo na mabele te, na omo na li bolo mwa saza na ngote. Na ebite yo Alexandre atel le mbomoro ya mwasi kati na yo. Mama, so na bina tsapi mabele do biso mbale to kokana. Do to koma kande. Non, mabele ba tsaka te yangande ti yanga eza ya naturel. Soki na longo leza ya naturel onzamba kela, mais yo omo na koza pla ya kimobali. Sko la ki se loko yo lo baki parce que boza mwasi. Mais la ki sa ba la porte bazola na biso, ba ye ba eloko nini yango ekola kiso koza mwasi. Eloko mwe le mbomoro to mona. Elo ni ne kolek sa ki na mwasi. Donc côté mala ka bo elek sa da ki na. Non, côté ne ma côté me le belo te. Fo lek sa yo boza mwasi. Moi ça ngande tinga na mito na bina za mwasi. Na za na mabele, na za na libolo, na za ba tata ya mwasi. Mais yo elo ni elek sa ke yo za mwasi. Donc ibo mwasi na ngeye binde mu bali na ngai parce que mbali na ngaso amoni na ba moni na ngai. Ibo mwasi no kala mi baninga no mi bali. Mais yo lo bi bana pote ba zota la yo lo bi ke non oza mwasi. Sko moi songo ezaka ya munoko, toka ya ko sepeli sa munoko. Non ezaka so ko sepeli sa munoko. Te peut-être so za mobile na ona minute o pesinga yo moni ki bo mwasi na ngai. Yo pourquoi tinga makala peso mobile na yo ko ka mobile na ngati parce que nga la mignon na danser na nga GT hein. Donc ko côté pour na ko côté pourquoi? Avec nga ote parce que ya linga baninga mibali te za li sumu na miso ensemble. Mama boso na fanya bino ozala la moko ndo yeba. Famille na biso to kozala ngote so to za ngweza mvutiment. Mama. Bozakutu na ndumba na kati ya fanya bino ozala. Ni ve kutu na za na ndumba ke na za na PD parce que RPD na ebite. Yo moko ndengo za yo kam sanga vraiment likambo balandi mama eye bana tendance ba biso ndeke to ndima ka to misambu sena biso yango moni ke ba ye ba biso mais le content déjà ba famille soupe ndeti na na personne te exemple mala eloko ku ya obombe zate ataku tu mutu aye bio tatali o kabok ina ndenge ni yango na eloko ngana ko loba la ki se lembo o ekola kisa ke oza mwa sikati na yo parce que ngai lembo na ngai yango na na mabele yo ce que elembo na oza parce que na ko mona tolo na yo eza même pas na mabele na ebite na mona nzote kembi ya kimobali na ko ye ba tezani mama biso ba fille ba petite fille auto ça la vie donc pourquoi mbé balanda biso parce que ba yebi sentiment ni topé ça ba au moins c'est que tantôt moi ba préférer zoané moi petite fille moi ba mkié qui a que zoya mon copain moi toi ya miko da ça la vie akala donc ba linga ba préférer biso ba noto bi masika ba fleur auto bota masika donc moi la ba linga ba préférer biso pour buka biso donc biso. OK merci balandignon c'est à Congo dialogue au besoin qui taille à kolanda émission na bino réalité ya kin bino mo bomoni bo ki invité na biso tantini ndenga répondre na ba question na ye tokutani bongo na prochaine émission na pesi ba merci na nga na mama na biso mama Francine Ngembe mama boye bozwa ye wapi ka toujours na Congo dialogue mama boboto mama bolingo na bana na ye na bosanité ser na nga moko Francine Seya de prix Bandal Anushka Lukun de prix Bandal ser na nga moko de prix Paris Nathalie Lukun de konanga moko Jonathan Mazel famille Mazel mo manapesi bino bambote na bosanité grande sœur propre ma grande sœur propre depuis Brazzaville Gloria Membe na bosanité bambote na yo die na nga moko Mbenza Francis komobala tai mo na poto tongo o ya poto tongo ava baninga nyoso baya na peso bambote yo moko yo kit baladinyo se ya Congo dialogue na pesi bino vraiment bambote ndi bosoki ta bye. congodialogue.com